So la tseki tata la nzungu nanga okomona mama na bino abanda koloba a. Oh. On a bien des noms signer des charges. To signer des charges. Des charges on signer ya nini? Mbala moko pe mape mati do pe me comme makazi. Sikoto de livrances on to kende wapi? Oto kende kuna na likolo pa mama. Yaya musika moko Kisa beaucoup comme monsieur azo mela monsieur azo baka monsieur bazo pakola yango ne sonne e bendi be affection de place on a vimbi tout mobimba ndeni te to lukai bapo bakina ozoye ya kozwa no kutoloba te kope makali ya mbangu to sale délivrance yepe sunda kanga mika basala nga délivrance pour nous aller bien mais autant ko bela na yepe mpese si là nango déjà kala comment on est plus bien. Il fallait pas se sumakila noko yaka il fallait pas se sumakila yepe kuna soka como benga noko ya kuna mwaete sinda ya kikinda ku fait ko lobate ando tala ka batu atamble lokola kacher koto pena après aye kima o banga bo beta ye azambi udazana itala nae na nzungu nae. Bonjour tout le monde, bonjour chers internautes qui nous suivez sur Team Papi, Abeli Télévision, c'est bien moi et votre Kevin Mohamed Saïdi. Ça a toujours été un vrai plaisir pour moi de vous savoir tellement nombreux qui nous suivent en ce moment. Merci à nos fidèles partenaires, merci à Gilles News des Stars Congolais, merci à Réseau Sans Fil, merci à Bandeko tout, accompagné vraiment Moussana. On est vraiment de cœur avec vous, je crois, tous les ans, moi toujours la festivité, photo le barabongo, meilleur vient à Bandeko tout, mais on a encore une triste nouvelle parce que je crois récemment, Maman Fatou, qui est aussi une actrice au sein du groupe rénové Kikedi, où il y a le groupe Cher, il y a Kikedi, Aubin, Ntingi, donc on a Tika Kibiso récemment, et les loyaux, donc l'équipe même pas un mois, et les loyaux disparition, tout ça, mais quand on a Katia, groupe théâtral Moko, on a Katia rénové Kikedi, donc il s'agit bien de Sunda Azali Moko ya artiste Oyo à Mexico c'est ça bandeko ebele je crois abandeko jouer plus rôle na genre Kizengi comme ça et ndenga bandeko jouer et lelo ya Tika Kibiso je crois c'était hier le dimanche de Sangoya qui keno à Tika Kibiso je crois à tous dans la famille biologique na ye donc bandeko bazo je crois bozo kana katine matin ezali et nous comme on n'était pas vraiment disposé à kokita lobby ndeto kiti lelo to vraiment na libota to tuna qu'est-ce qui s'est passé abela kinini comme koma ki ndeto sur la famille parce que aux alikaka groupe Mokonde la nesi bembeboué et on s'est dit qu'est-ce qui ne va pas et surtout que la famille théâtrale mobimande ils ont bilembelana déjà ebele nata mukie ba papa chaba balandani ba Diana Makila baza ebele balanda nata wa mukie okaka donc et tout bandi 2022 na basango ya liwa donc déjà ce matin j'ai appris aussi que Naomi Kipulu o azali moko ya artiste na kati ya groupe sans souci pe atiki biso kaka leo na tongo donc na habité soki monde théâtral bazo lukani to problème ezanini vraiment donc plus to remeka ko se partager to kene pota ba Naomi kota ba Sunda mais to koye bandeni to balancer belema pour que bino bozala servi donc on est là na famille biologique to kota rawana déjà na plan Mbaki donc tout ça la musala nenge longo bani et je crois on se retrouve tout juste après voilà merci. Bonjour. Bonjour. Bonne santé. Moi bien. Ça va caméra je crois que tu as reflété moi l'image de Sunda. Aux années qui, moi c'est quand il est Sa fille biologique. Sa fille biologique. Aux années où tu es Misato. Ok, maman vient la venir comment? Sinon la fille abandonne ça. Ok. Avec Nzoko. Mais tu es dans l'hôpital et qui juste l'infection na bakis au banda ko pesa ya bukoko nde ebe bisa ki barré. OK. Donc Abela qui vraiment a souffert mingi. Et cela est ça mis pendant combien de temps? Abando Abela de abanda kala. OK. Mais bakende non bukoko bon ba bi kezan zoko. Mais l'air a aye a na famille
bapo bakenda kozwa ye ya kozwa ndoku koloba te kope makali ya mbangu après nde ke baoncle bakenda kozwa ye aye kofana na biso akende directement hôpital basali baexamen général après eyebimaki barein nde eyebaki azalaki na bainfection makasi mais la fille wana ando salisa ye mais te so boyebi ebidenda aza mpe ka moko baartiste ya rénové tikedi aza nouvelle ye moto ayaki ya bandi alori basotis babwakele maladi balobi ba n'importe quoi pour la famille ainsi de suite mais ebidenda moto alobaki mais eza ke abeli azalaki na bainfection mais azalaki mal soigné. Parce qu'on a compris la maladie, mais il fallait qu'il y ait un traitement médecine moderne, mais on a médecine traditionnelle. Ouais. Ok. Ezalaki mal soigné. Après, il a appelé baki sinde et bébé si barin. Ok. Baki ça beaucoup comme ça, ozo mela, ozo baka, ozo pakola, ya on sonné et bendi ba infection de qui n'a hôpital. Est-ce que quand il y a des gens soignés, bon, obino famille vous êtes au courant que non, des gens soignés, tout ça qui au courant, tout ando yeba pour bon bando insister que ezaka nini, oh ezanzoko. Ok. Ezanzoko. Mais autako bela na mpc si là nango déjà kala comment on écoute bien mais bango ba comme sur onzoko pour anda ko vimba nzoto mobimba. Ok. C'est ça. Ok. Et le biatika ibso na nani? Ba 10h. Ba 10h. Ba 10h à 11h. Vous avez nanda ko na hôpital. Na hôpital mtando bila makasi na ndako. Sinda ya kikinda kufetka olobate. Ando tala ka batu. Ando yeba pe batu te même singa moko atikolo yebanga te. Oza mwana ye moko surtout. Voilà. Bana maman qui est-ce que les autres gens ba comédien ba qui peut pour les langues bino? Oui. Papa ba yaki bango nyoso ba machati. Bango nyoso ba nasi, bango nyoso ba mavi ba sense, bango nyoso ba yaki kaka. Bango nyoso. Sauf ka bidenda yaki. Bidenda yaki te à l'air maman so kufi ya zaki na hôpital, l'air ka kufi dans 2 minutes ya koti. Après aye kima o banga ba obeta ye. Papa ba bengi ebise yaka zonga boyo obanga ba obeta ye. Olu baka obanga ba obeta ye parce que moka yebika sala mabe. Voilà, pour vous autres minutes parce que nous sommes toujours là, pas sur aux animaux actuellement. Donc tout mes progresser dans bande comme tout mes progresser là-bas. OK. Merci. Bonjour. Comment na abia ngaya mukolo ponga za kibiana ba na za yana ba. Ayel bosso. Voilà, tout le monde est apparemment aux agents de Miona Sunda. Et surtout quand on est au Rasa Yubé maman, au moins qu'est-ce qui s'est passé en fait sur la vie? Sunda na ebite abana ofana pa petit sœur Nzuzi. Après ça moi wana soki nani wana bakutani na ye bidenda so bidenda aye kozwa ye kuna pa Nzuzi alobio bakene sala théâtre na Matadi. OK. Na compte kike Nzuzi pe akosami azui mwana pe akena baba su valise na ye bilo na ye musi bakena nzoka ndoko sozo ke bongo bakina ofana ndako na ndako ya bidenda bidenda wana eputa bidenda na Sunda bidenda za leki. OK. Mikomi ya zakina ndako akefanda kuna tanga fandi kuna akomo bela biso to yeba kite ba maladi ba mpese o ba mbwaki so ba mbwaki wana nzoka zaki ba effet kaka ya microbe. OK. De ce que zaki ka zaki na maboka bandeko na ye mbe ba yeba déjà avant que bilo moko ezotungisa ye bando salise na bukoko kopesa bakisa komela kopesa bakisa kobaka ya kotongola komela ya mai komela ya ba poussière. Tanto yoki kaka ho Sunda avimbi nzoto mobimba. OK. Biso toko yoka place wana avimbi nzoto mobimba na ndeni te to lukai nde noko wasa na kisenso timba ake kuna ke ko lukai amonie mutu wana pe akosi ba makambo komi mosakoli moko boye alobi lobi na noko alobi wana bidenda wana bidenda wana ka. OK. Alobi na noko alobi na yo noko potimba za la délivrer il faut to sala délivrance yepe Sunda kanga mika basala ka délivrance pour nous ala bien basala ka délivrance wana yimo azoko wana. OK. Akura na yepe makasi
siko biso pe tofanda na biso bayebisi biso noko alobi osiko kovimba ne lakisi nde banosongisa makila tobengi mwana biso toyebi pe te ye noko wana ntango awuti kuna bengi mpe biso te biso tofandi na biso ka na petit frère tofandi ka après nabengi mwana oyo azalaki kuna epa mama leki ake maluku nabengi ndeni bokomaki bien alobi mama tokomaki na biso bien mais boyoki te ke mama leki nsunda bazongisa makila ngabi bazongisa makila na ndeni mbamo mpe na kati ka telefone ntango noko aye na poko na yebisi noko balobi nayebi kutu place aza te moto ayebaki ka place mwana noko balobi sunda azobela me bazongisa makila vimbi nzoto mobimba soki maladi ya nzoko po mokolo bazongisa makila oyo bazongisa deja makila defo wana mokolo bazongisa makila defo mwana mwasi wana motu me tomonaki te biso alobi bazongisa makila defo nga nake natune mpona nini oyo mpo ndenge avimbaki nzoto komaki mai biso pe lokwa toyebi na biso kinfilme te toyebi na biso mambo ya kosalisa te tolobi kaka eza ya solo toye nayebisi noko balobi bazongisa ezalaki mercredi ya jeudi ya po tokóma na noel ntango tozongi tomemaki mbongo te totikilaki mbongo te tokendaki na transport 3 bis po okóma kuna toye nayebisi noko namoni nsunda ça ne va pas marge nde balakisanga bafoto na ye adimine moke me libumu tala libumu nzoto kovimba mobimba do bana na motuti na makolo nzoka barin lecb baki sikoyo ntango toyeba bandobenga kaka kuna epa nokotimba awa babengaka na bango te balobenga noko moye te ifale bazongisa susu makila noko yaka ifale bazongisa susu makila ye mpe kuna soka komobenga noko yaya kuna moye te babi moye te abi te noko oyo abimisi 100,000 francs apesi biso te nokozwa ye noko oyo alobi nga nazala na mutuka te mutuka oyo eza mpane malamu toluwe mutuka aluwe voiture moko toketi kuna toke kozwa ye tokekuta bango bauti kota se bazomata bazotambola me ye atambola lokola quartier koto mpenza atambola lokola quartier bamati bakomi ngabi nsame merci atelemi akoma okende bien me nga nakendaka na kanda mpenza nga nalobi nde na ye ntango navandika mbamo navandika po motema deja epumbwaki nga estoma nzoka attention na nga emataki deja na estoma ekomosala ngabi nde toye toye kozwa nsunda libere biso nsunda tokende na ye bandeko baleki nyonso balobi tokozwa ye tokende kotia ye na hôpital mwasi wana alobi boyende kotia ye na hôpital so boke na ye basala délivrance te bosala mosala mpunda aza mbikudi azalaki talatala na ye na nzungu na ye epare nde nayokaki me nga namona yango te me ye moko azoloba ke molimo mama na bino so nabengi yango so natieki talatala nzungu na nga okomona mama na bino abanda koloba nga alobi nga kuna alobi nga mokomosu natie tembe nga mokomosu nakolinga namona ye na kitalatala alobi ote okomona ye te akokota nde na nga abanda koloba molimo na ye epa na ye abandi koloba maloba nyonso oyo bomona vraiment ke mama na bino moto azoloba nga bien nga kasai na omone na kitalatala loko eza na omone te inutile mais tozokende na ye petit frère alobi bon ndenge yaya alobi toye kozwa ye ntango toye kozwa ye boye tokende ye alobi o te so boye kozwa ye so bolingi bozwa ye bongo il faut bosine décharge tosine décharge yango tokosine ya nini mpo tosine décharge ya nini ye alobi mpo bapasi oyo nyonso eza mpa na ye bino bomonaki yango te me ngamu namoni yango bokosine décharge noko atalinga ngabi na insiste vraiment ngabi tozokende na ye noko alobi atalinga sinalenga abimoni bato basasa ya bokoko so tomeme na force tokosimba touche totika ye nano ye mpe alobi nga na olinga na okende te ifo basalanga na délivrance bongo nakende so basalinga délivrance ye moko na poso wana basalanga délivrance bongo tokende sava totiki bango tokamati mbongo soki 40 millions soki 30 millions totikeli bango toye na biso ntango toye tofani na biso
mardi ya bonne année babenginga oyaya nga do nde nazaki na choc ne wana pasi kaka nzoto pasi kolela butu wana mardi nazaki bien te babengi biso mwana yo yebisanga o mama makulutu balobi okende basale délivrance ça va na okende ka na forcer ka na kende mercredi na ke noko apesinga 120 000 abi loko basengaki $150 ya lobaki akotia 100 000 biso totia 50 000 est-ce que ezala après il va aller au bout de $100 ngana utia 50 ça va noko apesinga 120 ça na comme kuna ngabi ngaza mukolo so na pesi mbongo nyonso eza mabe malamu na pesa ndamu na pesi 50 000 na fani na nga 10 000 wana déjà na ba transport na tiango déjà par na tia nisi na 60 000 OK to fandi wana na kiutu nsunda alali azopema me pema ne penza ya bien penza ya bien penza ngabi nsunda madame ero to songa na biso na ndako comme ça bandeko no ba memono ayo ke no écouter ba saler déjà des dimanches nan ba salite ba c'est la famille ezala netinga mukolo membre moi de famille na la ka soki makamunini OK na ke to lali wana ya lubo mama ngabi boliaki o to liaki na biso na pesi bango 4 000 boluke loko sunda utazolia na ete moya ko lambeza na utata to lambia ko liate biso pende to za bidenda wana yimda zo big sam azolia nete moya pe to lambeza te ya yana somoni ngabi na banda tongona na lete na sombi kwanga bosomla ka likaya basomeli nga likabo batie wana basombi fe bana na bango basoso batie wana bosoko bidenda ondenga zana diminution makila ngabi zwa 10 000 somba kasikisi amela na pese 10 000 akesomba secret coca coca penda wa coca ngabi coca izo samakila alibonga saila bango ka boy akamati mungwa to asela bango na bato ya salisa na saila bango asombi mungwa na ye oyo batia bakisi na bango bukoko me mungwa ka otolambela atie na kati ya coca aningisa ngo apesi tanga melika ka mukeka ka melaki kana songe ameli bo mbala mo epese mokosa bando kosola mbala moko pe mape mati do pe me kuma makazi sikoto délivrance ngo to kende wapi oto zo kende kuna na likolo pa mama yaya musika moko to longwe pa na bango to zui moto to kiti na se to zui su moto to kiti ti kuna na se croyant que to komi to continuer si su makolo siko moto komi na pema alembi ba garçon de bazaka no mitema mawa ba memi sunda bakiti ya biso tinanda kona musika ngana ko mulela sunda musika boy to kozonga no ndenge nini na koma no ndenge nini pomo na famille na mama na bango akamati poussière mo ayiko sopele na liboko wana mama bidenda tindi musali na ye ayiko sopele poussière na maboko ebele abandoli yango ngabi fona meka wana na meka atebo ngabi na muni neti batia mungu basenzi na nzete mobona mona likasa moboe na yebi yango basasa ngo pona pema me mususu na bilomo neti mobololo neti so nini bo ngabi pesa na bomba ndambo abiteti ana sisa ngo tiaka na sisa ngo po na sisa kaka po ekitsanga pema ameli yaya ifoto somba kisi poto tuba ye kisi pema na kisi komela na kamati 7 000 na pesa akiko somanga binzamba za mayele boso na sisa imba oneso na pesa bango na lina suga ndeni bake kuna obo mema eto sa délivrance toke mwa libulu mo batimola boye yalo na muchopo balongoli basali nde mwana mbala moko pe mango ematake pe atubie su tonga mimbo pese kisa bukoko tonga wa esaka nango eloko te ba ameli ya pema moyete mama na ya benge na pembeni alobi makambo yebisa ya na yebita alobi kaka mwana moyala la awa ezate malamu tokendo to ba comprendre que danger OK babi malamu tokendo hôpital ngapi na bandolela ngapi sunda na bengi banoko na bengi noko awa sunda moyete na bengi wa gisenso na bengi ba tunyos ngabi awa ndeto za bo sunda zane bien te pema emati ye moyete donc pema kaka to banoko kende ko koka ye na ngomba donc suna zoka nisaba permettre on to tambola ki salanga pasi kokoka etala muto munene sona nasane tina forcer boy mukongo awa ngape eleli ngapi nsambe na osani nga mwana mwasi mukolo pe
tokeika to forcer kaka bongo comme le bote yanga nguluma nga moko parce on azomona so na pesi bino ngo bo kokango te na zo ka pasi aba yaba na ozwanga na kenanga hôpital so na kenda inanga na kanisi mbebe nga bia siko ndimia yema ko regretter bo me manga na hôpital na ko ka te bo manga na hôpital ngabi sambe donc lela nanga e banda mercredi wana to mati ngomba pe to komi na mwa likolo na mwa sebo prince za likolo to komi na mwa ngomba mwa pla hôpital mo eza wana to bando kene to fando wana na pema bana mbali mo bazoleka na 23h wana balobi mama to mema comme mema tenga bikeba na saka mutu mabebo osana oyebi eloko so protéger nga so kitisa pona leki na ngana tala pe bino do moye kana sala trouble ezate na sa mutu mabe ngabi papa boya bo memaye bana na bayeba memiye ba meme ba komi kuna tina hôpital papa na pesa bino 3000 4000 francs bite mama to zombongo te to salisi bino ka allez to koti na hôpital ba nuko perfuser batali cycle na yo 35 cycle za okita na sebondeni ngabi na yebite baba nuko traiter bano bunda kaka pe mezo kitate ko bunda kaka mbala moko to komi na 3h alobi na lia na komo yoka nzala lina lia biloko ezate vraiment bongo kwa ngona mema ki oetikali na ndako nzambe sikoto luka biloko wapi mwana mama moko asakiona na mwana na muke balia ki fumbwa supu etikali na fufu ya muke ba panza asengi yango ba pese aliango tango aliango abandi ko bunda bona komi pena na pizza ale tango ale esili to komi kana 5h boy pe manaye échanger forme nzoto ne bando ko malili et puis azolo basuti motala kana mi komotala ka so bengen sunda atali yo oyebinga ka bongo donga mona ina ozwaye asikali ko yebanga ko tuti ayeba nka katanto kuza na ile biso sikoto mati baye ko zulanga moto bango bakena bango batikinga moko na sunda na moto na mataka moto te na mati moto do nazo banga sute amati moto ateka na mokonga moto boy makolo ezo diembe na maboko peso diembe tokei moto alobi mama fona tika bino na selemba au place bazula babisa victoire so na tiki yo awa okokate ngai bonga fumba mutu bona omemelende na matilende na mutu kalbi batu ba osunga yo safa tokei to komi kuna batiki biso batu pe bayeba kitise na moto balali seka na sebongo babiso mutu ka ozaka wapi na zaka na Njili quartier 3 avenue ni Liputa numéro 24 Zwa voiture comme ça bande ko na yo kuna bakofuta me bato mawa babimaki wana papa mo bapesanga 15000 francs na tikaleka na 9000 moto to futé 6000 ngana tikaleka na 9000 na komandeni papa na ya bimisi 15000 francs moi mwasi mo apesi 3000 moi mwasi mo apesi 2000 moi mbali mo apesi 2000 mo apesi 1000 babikende zwa moto voiture to zuloti e comme so tina porte ndako ndeti to koma pe na porte ndako jeudi wana na ba so ba 10h na anis to komia balali seka awa na to fande awa to baba ndeko pende babenga to komi na Njili baye tango baye mbamo pe to memie to kene na hôpital atikali pe ko lobate atikali ko liate atikali ko sale lo moko te tindenga yo kufa lobi na ma 11h voilà et banda mama sunda za tati biso est-ce que bidenda on essaie combien ayaki na hôpital yo kutangai vendredi jeudi aye samedi pe aye lobi pe dimanche aye kokuta timba akati nsunda akati aye kokutanga wana mais ananda kwa comité awa so akomi bano tamwana tolala naye abita ntino moni pasi mingi siko tikanga moko na banola nazolala naye donc amona ipasi nyoso to banda ko mo akoba alobi mama na koma na ndanga biso komi na ndako ba oboma na bana na biso ba oboma na boy na ngatu me mangambo be mibale yo zonga na okaka wana yo mo mtepisa na yebisa ke ko yate kene na poso komi ka kuna ba moni yo donc ye uzalaka pasi na yebisa zonga ngapi na ye na yebisa noko ke sunda za lesute vraiment ya mukolo je crois to landi pena li solo ndenge mama belaki
mais ça na masolo zo beta mama mingi bat musu azo akizi kikedi oben kikedi na masima makambo parce que il y a pas longtemps to bongi safatu et les lo sunda ke na te ko pesa message ni para bande kikedi azana problème ya sunda te OK so totali bien leki neti azaki ye moko nde akosamaki na buzoba moko boye soki bamvutaki ye po akoma na distraction wana akotaki na biloko moko ezanga ntina doki balobiki azalaki secrétaire na ye akomaki secrétaire na ye azoloba soki azobikola bato ye azokoma mais à part ça kikedi aza na eloko moko te mais bande ko jouer pena bidenda groupe moko bande ko jouer mais ye akoti kala te est-ce que kikedi abika bidenda asonyaka bato toyebi te wana nde nayebi te mponga bikikedi moya bidenda natiala omona ata na télévision te natiala omona te mais bato balobaki bamonaki aloba avoi moko boye ya complication bidenda wana mpe adendaka na ndenge moko okasa azokende lokola bale ndenge wana me nga natiala omona te namonaki asiko vraiment et déjà na part na biso photo présenter ba sincère condoléance na biso na bizota et na habité à part bien kikeli na bandeko ya groupe rénové ils ont ba groupe musu bandeko musu ba yaki pe artiste comédien en tout cas na habité comme vraiment na zaki na penza mutu ya kokita namonaka mingi kaka bato ya kikedi kaka bazalaki ebele penza bazalaki mais mpona bato mosusu nayebi te et pa mama tiki combien de bana atiki 3 bana oyo liboso oyo mege ya mibale grâce aza na Angola na générose aza na Angola. Merci beaucoup ya mokolo je crois que continuer et nayebi que tu accompagner bino tina suka. Merci. OK, merci. Bonjour. Ya mokolo apprendre biso que yo moto bokola pa mwana ya Sunda. Je crois que nous avons mwana awa. Qu'est-ce qui s'est passé en fait pour Sunda? Bon na Sunda toyebaki vraiment te lo nini elekaki pa na po biso toyebelaki ke azala ya pa kikedi. Azala ndako kikedi toyebela ebongo. Mais toyekomona na ba épisode ezoleka aomona na te. Nkomsu kikedi pa ye na ndako ayekotuna ke ndeni Sunda aomona na te. Biso toyebi ke azepa na yo. Ti akende pa fi wana toyebi te. Allez, semaine ya Noël. Ezaki mercredi semaine ki nanga mukolo abia benga mwana nena maluku. Atune santé tanga bengie nde mwana ngo azoyebisa yeke o babenga wa maleki baozongisa makila. Ikamu sibiso ezaka mercredi ya semaine na bonne année. Allez, jeudi papa pesi bango bonga transport lokwa nani chance mwana Sunda ayebi place mejango azalaki. Aketi kuna bake kotala bake na yaya bake kuteta bakutaki ye bamoni ngo vraiment bien te bazongi ya baye kopesa rapport nde bakendela kuna papa ye kopesa bango mbongo ya transport abi bokende zoye boya na ebwe bakende jeudi vendredi skofaki bakende zoye tant vendredi on babi moyen zate to kende dimanche bale samedi babengi bango o akaka moyen tale jour à Noël et samedi yango bakei na tongo po bakende zoye bakomi kuna bakuti mo Sunda mpe aoloba na fille yango so bidenda wana ye meja lobio na ozwa déjà traitement nazozwa traitement bozela soki bokoko oyo esili nde nakoya allez bango pe bayokeli ye loko bakutaki ya zoloba malika zaki ya kovimba bazongi na bango bakenda samedi dimanche lundi babengi fille yango na téléphone po batu na santé ya Sunda allez anote naza ko vimbe kiti nango mais nzoto nazoyoka ngo bien te na ozela basala nga délivrance pas fille yango wana Sunda yimo Sunda yimo ko lobanga pe na solo ni bapesi nga téléphone na solo li na mse Sunda délivrance ngo ya ndenge nini basala yo ote mama gibotindela nga mbongo basala nga délivrance allez papa yeko pesa mbongo ngo combien balobaki $150 mais fille yango lobi yemo kwa $100 biso to ta 50 wana biso to yebi fille yango te nde meja yeko benga ngo mama gi botindela nga mbongo po basala nga délivrance so basala nga délivrance na koya délivrance ba basala nga le 29 papa pa zumbongo apesi po akende basala délivrance po Sunda zaki na confiance ya mwana mwasi yango bidenda au pesa mbongo bakei le 29 wana bakei kuna pa bidenda tant ba laisser soki poussière mo ba laisser ki ende ba lobaki aller
abandi ko palpiter abandi monter mais bandi ko ta ekomi bien te allez mais jeudi yango le 29 yango balali kuna na tongo baye koya jeudi yaya loué mutuka baeti yanga tunazai te na bimaki ta na yende ba oyebisa ngo tantine bayene awa ba memi wana ti bayene na ba photo awa azoloba te eloko te dalala kaka baye kokene na hôpital babisi akoti koma sikre eza ya komata allez baye ko sale ba examen nyonso no bandi ko tsena ba mai po ba kitisa sikre allez docteur aye koloba biba biloko azaki na mwa ba infection yango ezalaki ke esalaki ye mwa kovimba te esalaki ye ba neti mpese na nzoto allez bien fala traiter yango na mondele ya memi yango na bokoko ezali mal soigné memi yango na bokoko allez nde yango mutu esalaki bo ba biloko bazali kolesa ye nde esali ke evimbisa ye nzoto na ndenge docteur bandi ko traiter binga na o traiter nanga mais faut bobondela kaka banda ya wana lobaka te eloko te soko bengi a ondima kaka mais azotala te ti na ndenge aye ko kokufa maintenant Magui je crois oza mutoza jamati oza pe mukolo makasi tombo ki bino na famille boki kike de lobi que non place sunda za yebité donc c'est là pour voir suffisance que non il est pas perdre qui est de vie et bino pe koto na libota bo comprendre que ça pas bidenda wana o pazaka ka actrice na kati ya groupe wana ponte bo sinaki kike di que non bidenda mutu azana mwana kuna siko biso parce que meja za mwana mokete akoli déjà tango azaki so pas kike dité toaki ko yoka ke akomo vendre pas ya petit frère ya papa donc grande terre na yemeje na kisenso akoma ko vanda kuna tango babengi kuna ke o azo vanda kuna nde toyeba ke aza kuna ti na ndenge so bidenda ngo mutu aki ko zoyer alobi ke ba ok sala tournage na matadi ake kokosa kuna libota ke ona ko zwa sunda poto ke sala tournage na matadi na ndenge pe akendaki abenga ne pe awate bon toza occupé parce que c'est akoli ya osala vie na ye toza occupé te biso tozala ka na mwana na ye ba makamne soka ye to yamba na biso ye mais yende abenga kiteke ona eza na ngolo kuta na voyager na ngai te abenga ka te loko te tina ndenge to yoka ke o abela donc maladi on tina ndenge bandana to yeba ki yango te biso to akoyeba ngo kaka semaine oyo ya bonane ya bidenda wana muto bidenda muto avainza ka na ndako mais libota premier za na moto pona bidenda ko yana te bidenda wana pona ngai na omona ya za demo makasi vraiment za demo na mono ndire ayaki na groupe aza demo ayaki na groupe po ameka bato donc akutani siko na sunda esprit to baneti faible nde abendi po a changer na makanisi sunda kuma ko ndimele makasi yoka bikola rapé donc makamnyo sozo bikola sunda azondimelango donc yaza vraiment demo po biso to yebiete kaka yayande mutu akutana kina ndenga kinde kuna menga na yebiete jo on a ke tikati na hôpital ta on a komi nde babi obi de nanga utawa akei me na boy na yebiete na mona ka une fois na théâtre une fois ka wana na épisode de boso ka ndena mona ka wana artiste ko na yebiete batu ngana yebi na yebi banansi ngana yebi meja za otamba na banansi na ba ma vie donc bidenda ngana yebiete na yeko yoka yeka na maladi bo bidenda me na yebiete. Voilà. Par rapport aux spéculations, je crois, Bandeko Ming, et surtout Internet, qui est derrière Makambo, surtout récemment, tu peux déjà fait il est là Sunda. Aza Kize, na habité de quoi batu, bino ozo dani. Eza Makambo yaka. OK. Eza Makambo vraiment yaka, même biso pe to ana choc makasi. Ya Makambo yaka. Bon, eza des mots on a bi nzamba sunga bango ba comédien, bango ba président. Bazala vraiment na vie de prière pour mutu nyonso azaya kuyamba te oyo wana comme eza ba théâtre na bango nde ba lekisaka wana en tout cas eza vraiment demo ya yaki po ameka bango nde ayeko mema sunda donc bidenda wana za vraiment ndoki ya solo bidenda wana donc eza ka passe. Merci beaucoup. Na habité dans le Banini, je crois on est tous
na moment de tristesse parce que c'est l'une des artistes où a Koufilelo, c'est l'une des actrices où a Tikibiso, moko ya Barter, moko ya Bartrice, il faut de le babongo parce que azali ko jouer à mon mobile, à moi aussi. Donc tout est bien à départ voilà, Sunda Nupli, les lois Sunda Bisoté. Je crois on a échangé avec la famille biologique et Boyuki aurait causé à Liwa ya Sunda donc on a pas spéculation ou quoi, tout ça on a besoin d'un côté plus le cas biso papier type papier avec télévision tout ça penza la base la source pour nous la makambu de tout ça pour nous ça vraiment musala. Merci à tous ceux qui nous ont suivi du début à la fin. Merci à Plamedi Mba qui était derrière la caméra. Merci à mon boss mon patron papier Abeli makambu 1000 fois champion na biba ces jours ça toujours na Bruxelles wana malgré mais nzamba bomba biso 2022 yango inchallah nous serons normal tout ça toujours ensemble. Merci à madame Fanny Nakati à Belgique Bambote Nayo ma meilleure vue na Irène Mwanza ma grande sœur depuis Paris. Merci à Richi Watou, moi, meilleur V à Stelvin Ngoma, meilleur V à TBC Mouyaou, meilleur V à Bandeko tout. Donc, Balbi Nation Naturel, meilleur V à Bino, et tout ça toujours dans Mawa. Toi, tu dis dans Mawa, Ndeka Naroba qui n'a des pieds, Naomi qui poule le pâté à Ibiso. Donc, on s'est départagé pour tous à la Awa, tous à la Puna, quand on a Biso PC, on a Biso Nicole Bakata, pour que perdre petit frère, et donc, Makambo Likola Makambo. Je crois récemment, tout ce que mon a fait, ça lipe moko ya Bartrice na kati, il y a un groupe rénové qui est au côté Kabiso récemment. Tout le monde a qui papa Chaba, tout le monde Diana Makila, tout le monde Mama Chako. Donc ils ont une ligne on est ba comédie et qu'est-ce qu'on doit dire maintenant? Nous avons na ebini azo bongisa. Donc liwe ya partout, écoute à partout mais quand c'est ba kufaka, ba coordonner ba kufaka, mais au moins tout le monde a bango parce que bango a la personnalité publique. Donc te clôturer awa et d'ici là portez-vous bien. Ciao.